apesanga mwa mbongo nakende okende on a ba église lokola ba donateur kwa donateur na église mpona kozwa moyen ya kozala pembeni na baserviteur de Dieu. Tellement mpe nazwi possession ya bureau pasteur nasololi na ye nafixene rendez-vous tout nyonso oke tokomi kosana pasteur so ekomi ke topene kokutana pasteur tokushe na ye nakozala 5 à 6 avenue pembeni église directement na koinvite bato nyonso wana bakoya faire navigation oyo bakozala na esprit faible là na koinvite bango place oyo ngai na kozala nde baesprit na bango tout na moto azotamisa bango ekose dirige vers nga lare na koti na chambre homme de dia ye tosololi ndenge ezala tosololi tosali makambo nyonso maintenant na se déshabiller ye pas se déshabiller so ekomi tokouche ne apénétré boye homme de dia azosuzenga azokoka kotema lisusu donc so boni bokota na kati ya action okomona moto abowa yo ya pasteur otema te nameki osala nyonso lokola mwasi me mandaya kosimba te tosokoli à 30 minutes te après 30 minutes on dérive à 2 minutes. Déjà tu solo là de 30 minutes donc des arbres sont ton lection 30 minutes à solo pe ko ba de déjeuner. Mbote bana nzambe nyonso ezangai babino mama ledi mukadi na ye kobeta porte ya mwana nzambe nyonso kolesa l'orphelin kolatisa l'orphelin ozodefisa nzambe ntango ekokomela ona moma moko ya pasi okoyebisa nzambe kaniselanga lokola eza parmi bapromesi na ye asalaki akozanga te kofongolela yo na nimisa ya lola akozanga te kokitisa lobiko na ndako na yo na misala na yo akozanga te kofongolela baporte akozanga te kobukela yo bahotel oyo etongama depuis bomwana kino na ntango oyo okomi na yango molimo mosantu accompagné et touché mwana nzambe moko mpona kopense na orphelinat. Bravo Jésus. Nous qui mangeons à notre faim, les orphelins n'ont pas cette chance. Faites vos dons. Orange Money, plus 243 18 89 886. M-Pesa, plus 243 82 01 22 226. Airtel Money, plus 243 97 666 66 04. Le nom Mike Mukadi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Bonjour, bonsoir mesdames et messieurs, bienvenue dans votre émission Derrière le masque. Tout le monde derrière le masque, c'est une émission ils ont édifié biso, ils ont fait comprendre à biso beaucoup de choses parce que derrière toute une personne, ils ont la caché. C'est pour cela chez Biso Télévision et même là qui vient nos branches où il y a derrière le masque pour faire comprendre quelque chose où s'est passé sur le monde spirituel, sur l'environnement, la société et pourquoi pas tout autour de nous il y a des choses autour les kanakato et les kakato ignorant à travers cette émission derrière le masque nous faire comprendre surtout la lumière de comprendre certaines vérités ou peut-être comprendre derrière le masque. Oui, yo rotalangai derrière le masque. Yo posa na masque moko boye bombana, c'est-à-dire vie moko eza caché, vie moko eza dans le noir, vie moko o linga batuba yeba ngote. Bon, cette émission t'a permis oye arrêter na kata derrière le masque mais oza andako otalangai, oana eloko moko boye eza lokola portée cachée. Eza lo wa ya mabe parce que vie no mobimba subasement na ngo eza ya mabe ndeko na beleli yo ya ba Christ comme Seigneur et Sauveur. Au avouer, au confesser, parce que ma commune comme ça dans la Bible, c'est Christ en franchi, nous sommes devenus totalement libres, c'est-à-dire la libre, à vous, dire ce qui se passe, libérer la vie aux ezali, eza noir, la carte na yo permettre
Omona Zela Nzambe, Omona Lumière Nzambe. Merci beaucoup na banderonion surtout merci na benga bango ba héros dans l'ombre. J'avoue Elise Nanduku et pourquoi ka Denis Monsolo vraiment ba bonne guérison. Bissika Bozali, merci à Zara Capita et pourquoi pas à Jacques, le petit de tous. Merci à Ingénieur Ben pour votre assistance. Merci aussi à Papa Eric, le prophète. Merci pour votre assistance pour cette émission. Que Dieu vous bénisse. Dieu bénisse. Bandeko membre soutien Bravo Jésus ainsi que partenaire nous doit soutenir orphelinat de près de loin boza ba partenaire ba ope baza libanda ba lui maman wetinga na kota na groupe T mais de temps à autre je vais essayer de donner ce que je peux au nom surtout nzamba osala nini ako bongi selangai nzamba pambola bino votre contribution est yaki tout ça qui peut musala comprenez nous tous actes outil na piratage tout outil na moment moko très compliqué fallait que bon ça studio. Il fallait s'occuper de loyer, de l'orphelinat, s'occuper de certaines choses. Bon, la bino yaki, bande ko la biso ba partenaire, nzamba pambola bino. Bande kopé, bo ba la biso na oezozanga pour que tout ça ni to futa loyer, to meka osunga bana wana. D'ici là, bazo si sa classe, baza na moi ba retard à Minerval et koza la malamu. Papa to mana pesi mbote. Mbote mama wiki. Boni musala na Nzambe. D'accord. Yaya, bonjour. Bonjour. Vous allez bien? Oui, très bien. Très bien. Oui. Je te présente l'homme de Dieu, Papa Fabien. Moi, c'est Maman Witi. Très ravi de vous voir. Tout ce que je peux te dire pour l'instant, merci. Et la force. Zabaza au contrôle de tout, d'accord? Papa, tout mon camion sur la prière. Tout Sambeli, Seigneur Jésus, tout péché merci pour la souffle de Dieu, péché sur mon corps de l'eau. Seigneur, tu as invité vos amis Saminayo, Seigneur, dans 4 entretien. Kolo Yesu, péché sur maïre, péché sur sagesse. Et qui n'a pas gagné mon pépignon sur la distraction et qu'on y cotambola dans mon maï entretien. Zambalo Lazara na biso na kombono Yesu Christo to bondedi. Amen. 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 Papa Thomas, une minute, juste parler à Maramba, je vais dire, vous avez besoin de quoi? Parce qu'il y a des gens qui se posent tant de questions. Prophète Eric, Maman Wechi, l'église. Moi, je vous signale déjà que Prophète Eric, dans toute une église à Cadrango, également Maman Wechi. Azali servante dans une église où Ezali, si vous m'appelez, je vais vous donner l'adresse. Si vous appelez Papa Thomas, vous appelez le prophète Eric, ainsi de suite, certains serviteurs qui sont ici. Mais le problème, Ezali, il y a Bravo Jésus, parce qu'il y a des gens qui se posent des questions. Église, il y a Bravo Jésus et Zalakawat. J'aime dire que tout ça, serviteur, ma servante fabriquée, comme le prophète Eric dit souvent. Tous un bateau, tous un mandaté, consacré, avant Bravo Jésus, tout serva Nzambe, tout ça les la Nzambe, après Bravo Jésus, tout ça les la Nzambe, et ça Bravo Jésus, ça la plateforme où il y a na ba mission na biso. Comment faire? Chaque jeudi aux yamba, mais les gens ont besoin de prière, il n'y a pas l'espace. Quels sont les messages? Une minute, au copier ça, merci pour beaucoup. Comprendre. Parce que nazomona un message à bandeko belé bazosenga église sur adresse église place ezali de faut expliquer mais et ça moins difficile pour na ba toi comprendre problème est aboy tozoboya ko pesa bino adresse c'est parce que comme maman qui vient de le dire na minute to evraka na disika oyo to uta to yaka kosangana na Bravo Jésus comme triple grâce ndenge zalaka papa Eric a évolué à côté naie papa Thomas a évolué à côté naie maman Wechi a évolué à côté naie nde to sanganaka nde yango esala force oyo to bengi Bravo Jésus. Alors par rapport ya ndenge nzambe pe apesi biso makasi yango nde to kanisaki biso nyonso toza na bosenga nde ya place pourquoi bino bozoluka adresse toza nde na bosenga ya place to mega ko sur la place moko wana mais to dans ba zo solo nan to yokani penza comme il faut millier moko batwa na facilité oui place oyo ba nyonso
tous les 24 communes baza la facilité Ya ya okoma. koya to sangana nde toza na bosenga nango soki pe ndeko moko amoni kaza na place oyo akoki kopesa Opesi biso biso. tokoya sans hésiter kovanda wana mpona tosala mosala ya ngani ya nzambe epuis oyo mpe aza na instrument akoki mpe Instruments, bakiti, ba micro, tout ce qui est de l'église, les tôles, oui. tout cela, tout côté en opération voilà d'ici là. Soit aux 8 places, vous allez voir ba makamba ba prière et tout. Toko benga bino to benga pi ba tumsu na église. Sora ki a Monica prophète Eric, le quoi foi neza pas prophète papa Tomo. Lobi webse ya église abando kima. Ngana zuba kane be na bengi ba combien d'église dans mon bel. Ba okima. Et lo ba okima to éviter. Bozo luka église. To bozo luka papa Tomo to prophète Eric to maman witi. Voilà, maman na yambi yo. Bozo kai. Merci beaucoup. Merci. Problème nanga eza oyo nayo lukabino eza problème moko oyo ezwanga toute une vie mobimba ti ndenge nakomi naza boye depuis nazalaki na âge ya mwana moke je crois. Il y a un certain moment on a commencé na 19 ans na nayaki kosangana bamina nga tozala na bango na outrage kote tobanda kovanda ezalaki bato oyo babanda kolinga mpe ya koapparaître trop linga mpe ya kozala kotambola kokende kokota baya komimonisa déjà lere na banda ya koaffronte bango kotambola na bango bazalaki toujours au top kolekanga mon moment na banda ya kozala na bango moko ya bacolègue na nga bayaki koyokana baye kosollicite ngai ndenge totambolaka na yo bongo genre ozogene biso ifo tomema yo sika biso tokendaka bakosalela mafuta kopakola na poudre voilà mpo ocontinue kotambola na biso nayaki koaccepte lere na accepte toke na bango place oyo bango bamemenge epa mama moko boye tokomi kuna bakotisinga bango babimi na tikali na kati lere na tikali na kati na mama na bandi kotala ngai episinga oyo koluka nini makambo nyonso oyo koluka awa yo moko seni oza nango koleka nayebisi ye makambo ozoloba na nga nazokomprendre te nga na ye kosolite mpona poudre na mafuta ya kopakola mpona koapparaître kosala barelation ya bien kokuta na bato ya minene ayebisi nga yango mpe nazolobela oyo koluka awa yo moko oza nango deja koleka oyo wana bato bamemi yo awa baza bato oyo baza sanse ya komema yo awa te le contraire ifa yo yende osala nini otambwisa bango na bandaka komeka kocomprendre makambo banda oloba na ngai te ese nazocomprendre te abandi kotalisa ngai yebisi ngai ndenge oza wana oza genre ya motu oyo ozalaki deja depuis ozalaka na libumama na bino oza deja motu oyo ozalaki deja genre basirene ya mai ozalaki deja toko depuis libumamama ya kobota bandaka kozela kasi yanse ange moko boye oyo kocomprendre makambo moto asala nini adisonge comme okomi awa le contraire kutu ngai nde ifo na mikitisa epa na yo mpo na bénéficier na bagrâce oyo oza nango wana mama oyo okendeki asalelo mafuta ndako oyebiso mamwana ayebisi nga le contraire kutu yo ngai ifo na se soumettre epa na yo mpo na bénéficier na bagrâce oyo oza nango mais ngai naza eloko ya grande chose ya kosala epa na yo te eza juste kaka ke ya kofongola yo misu na matoi ya koyeba oyo ozali c'est tout nayebisi na nyonso wana il faut quoi o ekosenga kaka yo oaccepte esili yo pesa biso kaka nzela ya kofongola misu na matoi comme ça tokotravaille biso tokobénéficie na yo yo mpe okobénéficie par rapport ya misu na matoi biso tokofongola yo si bango d'accord na accepte comme accepte il faut tosala 3 jours awa tosala 3 jours awa na yo comme ça tosali no 3 jours nde misu na ye kosala nini ekofungola nayeki toye kosala 3 jours dans 3 jours nasala kuna 2 jours nyonso nayebaki vraiment makambo banda koleka te nayeki koyeba makambo na 3e jour wana 3 jours yango efali osala pa mama oyo okendeki asalelo mafuta déjà c'était comment la prière ezalaki genre elo nini genre eza prière te eza lokwa balobani bamama basala bakisa bokoko babilo mode genre bafétiche déjà te mais ozalaki omona qu'est-ce que tu as vu c'était dans la chambre dans les salons
C'était où en fait? Tu étais où pour la 3 jours? Na chambre vraiment comme ezalaki na babiloko babikeko bamayaka babilomo lokola bavase argile boye surtout na bafoto ebele. Ok. Babitolala 3 jours. Dans ça qui na 3 jours. Mais na 2 jours wana nayebaki makambo leke na 2 jours te. Parce que nazalaki inconsciente naye koyeba makambo na 3e jour. Il faut nabima na pokwa naye kozwa conscience na ntongo. Ntango nde naye kosala ne batongo nyonso bandi koexplike nga voilà bon le contrat bato oyo omemaki wana bango nyonso bakozala na nsima na yo nde efosala nini otambusa bango parce que pouvoir na yo eza pouvoir oyo moko na bango bayaki ozwa te bango bayaki kozwa epa na ngai mais yo oza dia oyo ozalaki nango dia banda libungu donc eza ndenge moko na bango te yo nde efotambusa bango yo nde ogide bango là na bandi kotuna baquestion mpe na kogide bango ndenge nini ifo nasala sikoyo nini mpo nakoma tututu lokola bango abi okoma lokola bango ti yo koleka bango mais yo mission na yo eza kaka ke ifo kenda koaffronter baserviteur de dieu baserviteur de dieu marié oyo baza na bafoyer na bango déjà yo ifo kenda koaffronter bango. D'accord, Zéla. Et là, on est na 3e jour, on comprenait qu'est-ce qui s'est passé? Parce que tu as dit que tu étais conscient. Na 3e jour de comprendre ni bosole na banani na lubai na kaka maman il y avait certaines personnes. Maman na zalaki mais za batu na bande ko sola na bango na bande ko yoka bango juste na bavoix mais bilom na bango na bande ko mona te. Na kata salle wana na kata chambre. Chambre wana. Oui, na zo yoka bavoix ya batu pende zo loba, genre bavoix ya batu zo changer. Mutumso a lobby, mususu a lobby, on pose une question. Opposer bango ba répondre déjà on doit son esprit oui bon okay. Poser bango question ba répondre là na si so sola na bango ba bandu ko yeptanga ke faut ko affronter ba homme de Dieu ba yeptanga ko affronter bango raison ezani c'est pourquoi en fait ezaki soki na bandu ko affronter ba homme de Dieu na zo troubler ba foyer na bango le contraire nga pouvoir na kuna ezomata naza ko directement na ko apparaître le gabato ba memenga na ko sala ba voyage comme je veux na ko stabilité donc na ko stable moko du genre on a bandé ko luka ko rêver on a banda ko bien na otamba na mituka bien na ko ça ba faire na bato bien mais à condition na affronter ba serviteur de Dieu mais qui ko accepter là na ko accepter ba ko pesa nga somme moko ya mbongo ebele vraiment apesi nga sama mbongo nakende okende on a ba église lokola ba donateur lokola donateur na église mpona kozwa moyen ya kozala pembeni na baserviteur de Dieu genre soki nalamuki boye nabimi nakende ete na église moko eza aux environ na koti nde ezalaka baosala bapel de foi ke o moto aza na mposa sono bakiti na église basenga na baéglise peut-être bongo so balobi bongo nga na oya natomboli mosapi te nga na opesa yanga siko mwana zwi napesi so opesi bongo mwa motu nyonso serviteur de nyonso bazalaki wana prestation boyeboye toza na mposa bata boye na église voilà bato baza na mposa basoutenir mosala nzambe mama tika kombo na yo adresse na yo esika ovandaka boyeboyeboye omwana zwi napesi bango mpe baadresse na nga kombo na nga napesi na kosala peut-être un mois na église mpona accomplir mission na ngai na okelelo te mbama na accomplir un mois na bandi kozwa possession ya église nazwi possession ya esika ya église wana entourage nazwi possession so nazwi possession ya esika na bandi koya de temps à temps soki na ye appel de foi na tie be offrande bapi 3 offrande be na oleka na tout l'autre offrande na tie so na tie bongo omona esata mana komi so na komi soko na posa nakuta na ye mo pasteur mpona Ah, c'est-à-dire du fait que tu donnes de l'argent, oui, comme vraiment partenaire, et là on se voit aussi on va pesa, yo manière on est zali, au coup t'as un pasteur. Oui. Et pour va pesa qui on bon on a mon nabinoa, mais esprit on doit sur va pesa qui on bon. Oui. Ok. Ce qui n'a qu'un est qui n'a pas absence on a pasteur, n'a pas problème aux autres déranger, n'a pas besoin d'interroger pasteur. Carrément va quoi c'était pour bango payer mon partenaire donatrice. Non seulement que la cas bon peut déjà bazaki déjà invité. Ah. Non seulement que vous avez bazaki invité. Là on a na pasteur certainement peut nazi possession de ya bureau pasteur. Na solo lina ye na fixer rendez-vous tout so nyoso OK comme que soit na pasteur
c'est comme qui est que nous pasteur to coucher nae. Je vais tout faire na fouti flat na koti na ta nyos. Pasteur ya ka loko invité. Ce qui te coûte un bon na bimina et son a couché na pasteur. Son a couché na pasteur bon na qui na zone sur Christ. OK. Son a bimina bon na baby c'est exactement nyos ya ye. Église karaté na foyer na ndako. Moi ma tante cause na foyer na bana na et tout nyos na koti na de OK. Maintenant, ceux qui n'ont pas bon, on a changé d'église. On a fait une manière, on a peut-être il y a l'église, on a une méthode. OK, la méthode déjà. Déjà, on a déjà ceux qui ne comprennent que l'église, on a ça l'évangélisation, peut-être on a campagne à on a 5 à 6 avenues pour une église. Directement, on a invité, on a cette évangélisation. OK. On a un esprit faible. Là na kwa invité bango place on ngana kozala de esprit na bango tout na mutu azotamisa bango eko se diriger vers nga eko se diriger vers ngai bapesi nga batrate na bango wana église programme na bango prière na kei donc le côté bato nyonso bango babengi ce jour wana baozala makasi oya te makasi oyezali on a bossé l'évangélisation bayete yo rande yo mtu sala mambo scolaire ngana oya batali babeli bato bazali batrate mpona baévangéliser bango na nzela omwana telemi to na telemi bongo lare baesinga soki prière esili mama kokende te to solola so na tikali bongo lare serviteur de Dieu au boyambanga na wana ozana bango nde batali liboso na bango na invité ko diriger na esprit na bango avant de nous diriger l'esprit na bango avant tout na kotana pasteur pour na kotana pasteur le même jour te ba pesi ba programme na bango ya église là au programme na bango église ba sambeli to ba sambeli ngape na bini na zi programme église na raté prière te na commencer les forts na za comment yaka comment ça faire na prière bon ça sur au fond ba kiti peut-être 50 chaises dans la prière non peut-être 40 chaises na sombi na pesi sur place. Là on a comme un bon aller serre na comme la frale mais on juste sous pouvoir ya ko utana na pasteur marié oui bon on va marié si na kuta na sali kandi na sala na msusu kuna na bimina bango na bimina bit ezaki ni ko détruire ba ministère na ba foyer na bango ndako ministère na bango nyonso ekobeba pour l'église de bande ko évoluer te ba grâce nyonso azala nango aussi là y compris na ya ba protocole na ba intercesseur nyonso grâce nyonso e bande ko tam cette église na domino. OK maintenant et quoi arriver na et comment qu'il fallait na déplacer là na sisi ko sala awa ba pesa kinga mission mo ya shuka na sala awa là na ye na pena homme de Dieu mo boy kaka ya biso moko awa na sala na salaki nde na sala d'habitude na ke ko tika ba fond na quand on met ça on peut ça ba dans l'église na sali pe programme poto ke kukuta na ye ok na futi pe chambre d'habitude nde na sala cadre là na koti na chambre homme de Dieu ye to solo li to sala makambo maintenant na se déshabiller et pas se déshabiller et comme to coucher a pénétré boy homme de Dieu azo excusez nga azo koka côté malisouté oui donc so au niveau côté na carte action pour mona mutu aboyo ya pasteur oté maté oui OK na mekyo sa nyonso lokwa moi si mais bande ko simba te au moins na juna tiki wana na mbeto na ebisi na za ko se soulager so na côté ko se soulager kuna na douche ya flat na sali communication na mekyo sa l'appel ya ko se communiquer na bato ba fongola kinga mi c'est-à-dire simba te na mekyo ko communiquer na bango na sololi ba ebisi ngai il faut na comprehension avant na déplacer na solo na bango ba pesi nga ba méthode musu na ba technique musu na kei na meki lisusu esimbi kate eboyi esimbi te là on a besoin pour troisième fois là on a besoin na kata douche nde ba webisa ngai
tika ye de plus vite que possible bima yaka boye. Donc aux arana facilité à communiquer na bato. Oui. L'esprit wana. Oui. À chaque moment. Faire nyonso na lingi. Ah, pour communiquer. Et ah, il vous a moins patient. On a bien communication communiqué na relative. bango, on peut communiquer na bango. Eh. On va communiquer na bango te. Ah, bah il so bima. Ba ebisi ngai na bima na luka moyen na bima na tika ye wana. Ya yosola na ye wana nasala lokola appel abimi na urgence moko boye nakei na tiki nake na ngai. Là na bimi na ye kozonga na ngai mo place na banda ye kovanda na ye kokota na chambre na ye kosola na ba esprit toye ba ebisi ngai mpona bima mpona na kocontrole mission na pasteur wana po isi na bandaki fo na silisi na déplacer soki na déplacer l'air na yo ozonga ke commultiplier bafort ozwa renfort place mosusu oui et pas po soki na bimdet na homme de Dieu baforce emati ya ye ekiti na bimis na oyo emati basenga nakende kobima nabima libanda po après l'air na ozonga natikala ne mpe kaka kosola na telefone normal lokola ser simple église. Ok, au déplacement au Kende wapi? Lubumbashi. Ok, Lubumbashi. Tant comme le Lubumbashi n'est comme Lubumbashi na bandi pe ba service na Kenya na mission na Kenya na sali na yaki ko kende na tika na ba 3 jours ba bana zonga na mission supérieur ko na homme du monde na leur na ye ko kende église na ye na kei na sali pe tout ba donner son apesi na soli na ye pe très bien de pompe na chambre. Sali penya so ko sala obimi na ye oui na bimi na epe na si so bima na ye wana si fallait po so ki na sali mo na zonga po na pesa ba compte rendu. OK so na si bongo na ye na zongi po na pesa ba compte rendu po pesa ba compte rendu na banzo pesa ba bandi ko ngena ngalo ba bandi ko ganjela ngai tout il fallait pas et zel musala o nga saki ni na ye laki po na ki compromission oh il fallait pas pour pesa nga condition ndenge na zwaki bon na obi kozala na relation na mutu moko na zane famille te na mutu moko zane parenté te. OK oui après na relation na bango maintenant na yebaki pe homme de Dieu wana te na mona epete bandi ko ganjela ngai yo mina ndeko na yo soki pe boza famille voilà esi mango na yebi ete na famille na biso pe kombo wana pe na sani na yebi yango te po nasalaka ma effort ya koyoka kombo so kombo moko eza na kota ya famille ya mama to pe ya papa na evitaka même si ye na ye bozaka bandeko kote nini aza abala grande cousine na biso oui ya bala cousine donc boza babenga bango basemeki famille par alliance par alliance donc wana pe na monde na mino ezalaki na interdiction oui po basangi déjà makila na ndeko no mwasi OK maintenant là na yo bimane bakomogangela nga banzoloba loba bakoloba baboyi basilikela nga esi bango na mosika boye moyen eza te nazonga na ye nde na ye kosomba biye na ye kozonga ere na ye kozonga bandiki nda kogangela nga ye makasi comme si bakanga nga misu baesprit bali babomo misu bakanga misu na matoyi ya kokomikela bango na baforce wana bango bafongolaki ngai mpongo modia na bapouvoir na nga kala. OK bango baactivaki yango kaka bali barécupere yango badésactive yo. OK bon là bali badésactive yango ngane na banda kosilikela bango akomi kosana bango loka babras de fer nesi mambo kolongola eloko te mpo bino mpe bozobénéficie na oyo yanga nga mpe nazobénéficie na oyo ya bino le contrat oyo bino bozobénéficie eza ebele koleka oyo nga nazobénéficie mponga nazosalaka oyo ya ngai moko bosuka na bango ndenge là bosuki na bango tosala bango babras de fer te kobeta na bango bagazon c'est comme ça bino bokende nga mpe nasani nakontinue makambo na ngai omoni osomi koli deya na kati ya spiritualité oza capable ya kodétruire mokili. Oui, na baningo même bamemanga kuna na sangana na bango lisusu te nakomi mona bango lokwa nakomi déjà likolo makasi koleka bango. Très bien. OK. Là na ekomi bongo na bandi kosala makambo na nga na ndenge na ngai ekomi à un certain moment nakomi boye na banda kusu ko se sentir ngai te
sentir ngai te des fois au vendre peut-être aux appels na posa communiquer na bango te au vendre be bandi ko lobele bango moko peut-être ça oui bango ba oya bango mo ba oya ba loba sans tout faire benga bango sans tout faire benga bango da ba comme ça ba ko mo kota na force pourtant na pesa bango te comme les amateurs bango nde ba fongola ki comme la bête na bango ba comme na benga bango te bango bandi ko loba sauf que bandi ko loba na zabu ero c'est dit na comme gêné peut-être moi na se déplacer na kei ko rester moi ça calme na solo li tout après na yozo ce qu'on dit les mémio arcas le comme mine awa nazo mi ko kalisu na comme bisa solo be on a 26 bonga moko ato sokoli à 30 minutes on peut pas pas de après 30 minutes on dérive à minuit déjà to solo là de 30 minutes on déjà besoin de lecture 30 minutes à solo pe ko bande dégager oui moi tambo la défense tambo la kana ba serveur venir pour na kuboya peut-être on a vendu boye on a télémi on dit tu peux quitter na vendu ça va y avoir des risques tu vois maman il oui si ko bozu compromis ni na ça na compromis ba on peut ba lo ba on peut faire mal aller na vo kalsu. J'ai déjà sauté les photos des infirmiers qui tient. J'aurais sauté ba lo ba ne bit sa mangwezani. Bosa ndenge ni obomaka ba pasteur wana bit ezani. Anyo kolayo bozu conclusion ni po yo karaba on ba robimela ko ba ko lobela rayo c'est-à-dire ba ninga na yo solution na bino bo pesa ni na bango ni. Sona ba komo le bango il faut na zone pas na bango bazana ba control bo pesa so ba ni na zone calme na zone ko sa mission na ngana so no place ni so na sa mission ta moko ici. On a que se soumettre pas na bango po bango batika nga kimia po nga na yeba kite on a zali bango nde ba yebisinga on nga na za. Tana ko tia mtembe na bango. Est-ce que constitution les années ya kwa mkabisho? Non ko katela. Vraiment. Je voulais te poser des questions, mais j'aimerais que Papa Thomas soit place. Papa Fabien. Oui, maman. Oh, qui est comme moi si. Parce que quand il parlait, na kushite na yawa. On a batu ba on a temenga na on a mis sur na ye na katelet na ye. Olela. C'est des effrayants à mon cœur, c'est des lisanga. La vie d'aujourd'hui, tu étais là. De quoi bien ça a pouvoir depuis bon mois d'année. Ça a pouvoir et puis on a deux missions. Pouvoir on est permettant qui est mission détruire juste le serviteur marié. Merci maman. Voilà. Comment dire premièrement dans nos portes oyo et comme ici ma camion sur comme physique. Ok. Ou à l'ibosho na moni des années. Les autres des mauvaises compagnies trahir les bonnes mœurs. Corront des bonnes mœurs. Et qu'on a vu ce que mon aïe boye ka koyo kazoloba ceux qui montent dans la connexion à molimo facilement comprendre l'origine ya makambo. Et déjà il y a famille oyo etekama comme ça bango esclave il y a beaucoup ndimoko boye. Est-ce que un chef a connu auquel comment se fait-il voir il se gaza mokonzi mais esengeli akoma esclave pour makambo ekoma siko na possession na ye. Balobi te ba esclave ba ba activer. C'est-à-dire les pouvoirs qui étaient en elle et qui activaient. Oyoka langage bien. Et ça esclavagisme. OK. Parce que ceux qui ont activé pouvoir les akati na ye pour akoma mokonzi na ye bandela landi bien mama wana ceux qui a qui est yekutu azatana aza dignité ya kosalela ye mafuta. C'est ça. Yenda leki mama wana. Sikoyo qu'est-ce qui fait que y a za mokonzi mais kuna bakomi kotinda émission. Allez la biso boye soko sali boye te biso to compliqué. Mensonge, serpent, l'esclavagisme au bakotisi. Or vie na ye aza muto normal ye fala tambola na ligne ya bonza.
Ok. Parce que on va bien garder le mensonge vipère venin n'est-ce que ekweli lokola écoute siko kati ya ndeko na biso envie ezali azana posa apela lolenge ba jeune nyonso bazopela azana posa mito kozala ba ambition c'est bien mais na lolenge nini pour accomplir ba ambition moni apôtre Paul azolo ba clairement dans Romains 12 alobi bien tout se conformer na siècle présenté. Ok. Tous à la renouveler na carte intelligence na biso. Or tant oza renouveler na carte intelligence nde akoyeba ko discerner te voix oyo bazomemanga eza voix ya monguna ya Satan. Vraie voix eza oyo esengeli na joie. C'est-à-dire diable pas ça ka lolenge nzamba ça parce que nzamba oyebisa Jérémie j'étais consacré dès le ventre de ta maman. C'est-à-dire diable pas copier ka bon il y a la section P car ya misala. Diable ça la copier coller. Diable ne crée absolument rien na kata mokilo na kata existence. Parce que asala kandeni il travaille à travers ba pensée ya bato. Ayebi ke moto yo ana possession ya valise za liboso na ye. Mais na misu na ya bomoto il n'arrive pas ya komona ki ana valise ya bomengo liboso na ye. Donc azo luka misu par-ci par-là ndeye siko contourner vision ya moto. Moi na vie na yo ozala bosenga ozwa ba richesse nyonso oyo moto akoki vivre nzoka ye moto ngo aza nango déjà mais ayebi te kazaka nango azo contourner ye déjà wanga na nzambe kati saboye otelemela wana bongo oya kozwa nzoka yango ezaka. C'est pour cela yango moni la position oyo ezalaka plus puissant na kati ya prière ezalaka esengeli moto kwa fukabaka. Ok. Ils ont besoin de possession dans tout ce qui est. Où ils se déclarent pour nous montrer à jouer on a c'est la mabolongo. Alors, dès qu'on a vu ça, il a le pouvoir de la sirène. C'est-à-dire il avait quel pouvoir en fait? Il a pouvoir il y avait sirène, il a pouvoir à séduction, il a sorcellerie, il a captivité. Bah pèse azagidea, bah pèse qui mais inconscient. Il y a ni pas qui te azagina pouvoir, azagina qui d'autres ezalaki inconscient. Vu que maman soit disant ou ayebi ce qui est a activé ce qui mis sous ce qui bilo nyonso. Zomona bango pe baza délai lelo. Oh basokolanga ce qui surtout les kamama foot lelo aujourd'hui en nos jours, ba jeune fille ba roma ba kema ba ba foot ba c'est là bango hein. Oui. Tanga nanga ba kombo ba payer bato ngo te na tanga nanga bato mpe ba avec ça te pour ne pas créer de problème. Tango bazo salela bango wana ba côte sakande esprit na kate eloko wana. Yango mona la plupart ya maloba ba yebisa bango ezalaka okoma tirante. Makambo nyonso kosa bisika nyonso yo kokende okozala localiser. Mutu nyonso yo kozala ne posa akoya vers yo tanki et puis ma foot en bas ça là au moins somme top pas qu'on a senti top c'est clan moro boy oui imaginer et là wana maman oui si tu es dans les frais au sentir que là wana nous a floué parce que des fois au sentir que tout le monde mon fille wana on sentir peut-être et zarani ce sont des choses où ils ont attiré dans quatre monde ya monde. Donc, nous, en tant que bâtiment lumière, facilement, pour vous avoir la connexion. Pour vous avoir la connexion. D'accord. C'est ça, il y a un open day et attiré qui est, baninga mabe pas berner, parce que le côté na kati ya minuana, il y a un open day makamwana. Gloire à Dieu, le cola, aïe koluka la voix de la lumière. La seule chose que ça les amis qu'on peut maïni suana, pour déconnecter na démon wana, il y a le démon on bat, bazala démon. On va sur la ranaye, ba esprit en haut, ba démon. Ba outi musika na ngati ya cimetière. Les ba bazaranaye. Bazala esprit uta na cimetière. Ba benga ngo ba kosa bango eza ba ancêtre na yo moko. Ancêtre te. Omona ba bengo pe koko yo po kantaka koko na bino nzobane. Ba opeso kombo ya tata na mama na yo ba bandi ko lobela yo identité. O comprendre le o penda ba ancêtre na biso. Ba koko la biso na yo ka ekaka. Ma papa, quelles sont maintenant les solutions pour que tout clore, on arrive à la fin? Des gars robimisa déjà ba ma ya lo sora télémiwa. A rotanga ba lingette. Mi porta ki garant, il y a destruction, il y a passage ya nzambe. OK. Beaucoup bazaki Eli
misusu bazalaki na makati ya appel bango babandaki service beaucoup les élus nde frappe à travers kosimba bango nde yango moto eza na base surtout pasteur oyo asimbaki bakei boye bakota moye esimbi te mowayo ekiti amewe parce que ndenge omonaka ndenge des fois tolobaka ke le corps peut être faible mais l'esprit il doit être disposé. Est-ce que comme une œuvre esprit parce que eza basala nzambe ya lolenga bongo son corps est consacré donc devant une femme moko boye akotelema te pourquoi balobaka beaucoup puisque mosala nzambe akoki kobimisa maloba nyonso mpa bapamba te mosala nzambe akoki kosala n'importe quoi te parce que nzoto kaka ya mosala ya nzambe eza nzoto moko eza sacré. Plus loin elamba mpe ya mosala nzambe on a vu l'histoire de Élie et Élisée naka nga moko personnellement il y a beaucoup de choses sous na kokota na détail te makambo ebele oyo des fois j'ai des témoignages même na kati ya famille na biso à travers quand même les outils ka ozosalela boye. Ah oui, moi je naza un témoignage à modèle à bongo robe mo bona kota ngo prière à 40 jours tilo na nango parce qu'on a côté la dimension spirituelle. Dieu me recommande quelque chose pour une personne dans la takango et ça c'est la dimension spirituelle faut la l'intimité forte dans ça pour moi même il a mon pamba ils à la béni base à la béni à travers il a papa mozona papa to lokola siya qui déjà amnaï à travers la côté qui m'a pas ça nzambe loko liboso to kosengela maweka nzambe puis andekana te d'accord akangwa na borumbo bakotisi soit déjà bokonzi mokonzi ndenge otambola na bagarde te lelo zotelela. Voilà, merci beaucoup. On arrive à la fin de cette émission. Merci beaucoup à Papa Thomas. N'est Papa Thomas Chita Lobio Mokondi bagarde à Mokili. Toromonate. Il y a physique boy toromona ande tata mokonda otamwana ye bagarde. Mon éclairé moko na moton va yo bagarde za kana molili batu na mo ba mona raté. Yo mona ke monde des ténèbres ero ko sarabino pour détruire. Et puis mission va peso une mission suicide. Toucher les serviteurs de Dieu. Parce que Christ a dit, il y a encore 7000 au nom de l'humanité, dans la réserve. Là où il y a de faux, il y a toujours de vrai. Pour comprendre le vrai, autant la dimension spirituelle élevée, tu vas comprendre ce qui est faux, ce qui est vrai. On ne touche pas n'importe qui. Et puis je dis aux serviteurs de Dieu, vraiment, il faut au bon de l'armée pour nous salle mais nous sommes tellement combattus dans le niveau moko impossible. Bino moment na biso ka bo benga biso Papa Thomas prophète Eric qui sambela pour na biso. Tant au kota to ça la procédure na yo remela whisky, yo remela masanga, yo rejoa basi, biso to bon de la pour na yo kuto kota no prière en te Bible temps raté, to zui charge ya famille na to lati yango. Soki to za batu oyo to kotambola bo. Nde to zo ba problème chaque jour. Après souka sambela nga prière en salakité. Est-ce que vous respectez la loi? Vous respectez le commandement. Moïse a quitté 40 jours à y na ba loi na ba commandement. Est-ce qu'ils ont respecté? Respecter les commandements, les lois ou ba ça na ba prescrire pour que aussi ba grâce na yo. Merci Papa Thomas. Merci, ma sœur, moi je vais te dire quelque chose et la foi on dit. D'accord? Démarche au c'est une très bonne démarche pour permettre yo au monde la lumière à Christ. Moto aza le roi de rois a un pouvoir élevé ils a Jésus a un pouvoir suprême. Yenda lobala ngombe lo salami akabolima emebal yo sala ngote na bandokle no wono sula na ba. C'est-à-dire so kotika na éthique wana o comprendre que mambo sa na molili ena une importance te o sa ngungite o sa papier te on le o sala te ka ko boma batu ko détruire. Voilà, merci beaucoup. Batu nyonso tout o ba la misa mabe botika. To prier pour na basala nzambe. Merci Yaya na ebike yo ko bika nzamba pambola. Ce que Christ a zongité ngana bino to putani balasi. Que Dieu bénisse.